oyo nde mopepe esangani basila kosuka ekomi molunge yango tobengi lumbe lumbe mwete mwete réchauffement climatique au Congo. Mokola denga bateli biso denga pesi biso tongo lelo ndenge atikeli biso pema na ye ndenge a sali que makolo na yo esala mouvement miso na yo oyo elalaki elamuki lekaboyi maboko na yo esala mouvement bafoi na yo na kati efonctionne barein ezofonctionne motema zali kobeta na calcul na ye mopepe oyo atiela biso amen amen mopepe oyo atiela biso po topemela eleka makasi te eleka mpe moke te mais eza ndenge nini bien calculé amen amen oya na mokili olobake il n'y a pas un Dieu grand créateur. Amen. Amen. Tu peux te ma boue aussi. Amen. Betela ma boko. Wano zoka kolaye. So ma boko na yete melodia ka fofu. Olivier pouvoir voler ka moto pesa ma boko. Betela ma boko. Amen. Mosala nyonso to salaka na maboko na maboko nzambe kosalaka lolendo te na kokumisa ye kosalaka ngo te soki okoti esika bazokumisa nzambe balobi beta maboko beta sauter de tolobai na nzembo na biso la bim pasi tolobi na esprit tout cette puissante tolobi na kokumisa nzambe patron azalaka te o tozana kokumisa nzambe riche moko wana ye biso tokata na topesa ye valeur azalaka te amen amen pa pasteur moko asali erreur na église babandoze la général aya na église ya police bazwi bakiti mokolo wana babangusi balatisi yango bilamba bamusu bazwi kiti ya monene ya koleka ya pa pasteur baketia liboso na chair mpo baoyamba général bazwi protocole oyo abandosala balongoli ye batie police ya général wana oyo boyebi état d'âme te bazwi relève ya église le général wana pe azate général ke parmi ba généraux oyo ke totiela motema mwana na nzambe te parmi bato batungisi bato na se na mo butu moi pasteur bavandi priere ebanda te bazozela era priere koki bazozela général asala ni aye église nye quand général a commis annonce pasteur que général a commis pasteur a joué micro à l'obi mutu to bandoze la wapi ye amen wana bare wenge biso na église to la général to la président de la république mutu to bandoze la yeyo église bandi maboko kwa milolo wo bazue bakeko chaye na kiti ya monene ya koleka kutu ya papa pasteur moto babandoze la wapi ye wana babenga kango erreur spirituelle amen amen lelo naza ko parler biso sur les erreurs spirituelles politiques et scientifiques soki bo commettre des erreurs spirituelles bo koti na zamba bo koti na molili
Si vous commettre des erreurs politiques, vous étouli. Vous salé ni maréji étouli. Ceux qui qu'on a bino ba commettre des erreurs spirituelles. Famille et quand tu vois les erreurs spirituelles. C'est pourquoi na mokili faut que tambola malembe. Tombola lokolo malembe. Kiti sa yango malembe. Pe oza koyeba nini nazo sala. Na teya bino le péché personnel, familial. Ya quartier tamo se ba benga ngo quartial. Amen. Balango nyonso tozolo ba oyo eza na mutu abandaki yango. Biso tokoza la teka ba imitateur na bango biso pe photo créer balang. Na félicita ba King Kester. Bande kona biso ba benga ba saper parce que ba forma langue. Langue moko ba benga ga langila. Vous comprenez? Tango biso tozokola na mboka to forma pe langue. Langue wana ezali na Kikongo. Kikongo moko bien traité. Oyo kanguti. Kikongo mosusu renversé. Amen. Amen. Tolo bayango. Munti ke tunti penti munti manti ya konwanti. Est-ce que yo koyeba? Mais ba auto zolo ba langue wana bazoyo. Hein maman? Nous, na vengeance, nous ne sommes pas de n'importe qui. Nous sommes des sauveurs, fils et grand sauveurs. Défenseurs, fils et grand défenseurs. Le Dieu Didier très haut, les grands coachs. Nous sommes des coachs du grand coach. Les médecins du grand médecin. Nous sommes na vengeance, bandimia. Nous sommes des sauveurs et des défenseurs. Message à vengeance et un message à troisième temps où il y a eu ça mwinda na mokili. Ozala Camerounais, ozala Brazzavillois, ozala Angolais, ozala Américain. Ce qui est yoki yango, faut ça quelque chose dans zoto na yo et ningisa yo. Amen. Ce qui est yango appliqué yango bobiki. Et ça dit message il y a niveau supérieur. Il y a troisième temps, classé dans la liste des messages de ma prophète. Premier temps, la loi. Deuxième temps, la grâce. Troisième temps, la vengeance. Bah là. Amen. Dans il faut quoi Dieu au féminin. Vous finissez. Oh, pour la nini ayemba Dieu au féminin. Est-ce que Nzambe moi si à ça? Dieu est tout. Ma vengeance, Dieu est tout. Zamba zate moi parti. Yango moni bato bate moi parti, moi ndam. Vengeance azote yaye mobimba. Amen. Amen. Soki moi na botami kata wa makolo ezate ka kota motu. Bogo benge motu. Si vous repensez pas comme moi modèle nyos. Ici, boutique ici. Moi na la motu. Hein? Moi na boti azanda. Bobo benge motu akoti. Amen. De même na vengeance définition, il y a Dieu veut dire tout. Yango boyoki to benga kaye tout cette puissant. Nazote ya bino balamoko nazo répondre ba ignorants. Qui sont les ignorants? Les ignorants za batonyon so oy. Ba comprendre ka message ba prophète na tenté. Bazala kana retard. Et retard bazala kawana ce qui a sur la prophète à comprendre message na tenté alors à commettre erreur spirituelle. Erreur spirituelle à comprendre parce que à se comprendre le prophète était Asa fanatique, il y a Félix Tshisekedi, il y a Martin Fayoulou, il y a Vital Kamerhe, il y a Joseph Kabila. Alors, ce qui est mati moko et semi président naye parce qu'asa ignorant, asa nareta à kofinga nani prophète.
soki ya fingi mosakoli afingi mutu nzambe atindi d'office à commettre erreur spirituelle. Quand Dieu envoie quelqu'un, le Dieu grand créateur, ban vengeance, de gauche à droite, les erreurs spirituelles, politiques, scientifiques, commises par bato nabino, par responsable nabino, yango iso me mabino, lelo na kao, n'échec, mboka ko souffrir, ba fanatique, ya ba destructeur wana, baza ko soutenir ba destructeur na bango dans le mal, parce que ba trouver lipa ya kolia, ba meso baza ko souffrir. Bato wana matoi na bango eboya vérité, ceux qui ba yoki vérité, ba traité yo contre. Discernement na bango ezala kaka ya mabe, ya kokufa. Et tangu c'est Dieu grand créateur au m'a commis un lobby que comment au lobby au linga nzambe mais mon ninga na yo au bozo sambe la naïe oyo zo mon o linga yete après ekoloba aime ton prochain comme toi-même alinga ko talisa mokilike ngai nzambe boyo kaka je suis sur les plans spirituels et sur les plans physiques. Alors sur le plan physique Allah taka nzoto ndenge Satan Allah taka pen nzoto ya ba Jean na teke bino mikoleleki aussi état d'âme. Amen. Na liboko sepela je suis président de la République yasika je suis pas député au gouvernement bilongi yasika mais soki état d'âme ya mutu eza diabolique eza longi akala eza longi asika te parce que bino bosa ko sepela ne longi asika olie bo sepela na motema ya nini yasika. Le cœur c'est l'église, le temple de Dieu. Le temple de Dieu ce n'est pas Elongi. Amen. Amen. Le temple de Dieu c'est le cœur de l'homme, les pensées de l'homme. Façon ya mutu ya ko réfléchir ya ko mona motema na ye na makanisi na ye bisiko yo l'esprit mabé ni esprit malam bayaka kovanda. Amen. Amen. Alors bato mosusu bakomi ba maître na bino parce que bozali ko commettre des erreurs spirituelles, politiques et scientifiques. Comme le Dieu grand créateur a poni deux phases, spirituelle et physique. Pour animer phase physique, azako zo moto. Azomi comme ça nan moto. Yango tam tolobi le tout. Atikala te na calcul moko oyo bato bakanisa. Amen. C'est pourquoi message à ma prophète, message à vengeance, oyo ezali un message très haut, très élevé, très mystique. Pour mutu avandi alandango, andima yango, ayeba yango. Faut mutu wana azala mopona mianani ya nzambe. Bato liboso ba comprendre ka ba envoyé de Dieu sont des Élis. Ba Éli, makomi bengi beli na ba appelé. Amen. Amen. Éli azana ba devoir makasité. Lokola bino. Bino boza banane ba Éli. Bana vengeance ya Amérique kwa ba mamarite. Europe bandeko nanga Antonio bandeko Tony tout ce monde. Bazali beli. Bana ya première classe ya premier degré. C'est-à-dire Éli azanan dès qu'il y a yoki envoyé de Dieu. L'esprit a zo convaincre yé attaque un message à liboso que celui-ci est mon serviteur. Katina ye fraude ezate. Katina ye kisi ezate. Beli. Ba appeler bayaka ko comprendre tant mosusu 5 ans après. Donc alandi ayoki abailena alandi ayoki abandie moko discussion moto bakisite dans l'esprit tout cette puissant one bakisite atikina
Au moins, un mois après, ayeko yoka message mosus, ba convaincre ye. Abengalo papa, na la nagayo tozo kende 5 ans. Mais na zaï na moi ba doute. Mais oza ya nan yanzam ba appeler. Amen. Ba misus bi foatia. Eza na bandimi moko ba benga ka bango bi foatia. Catégorie bandimi ba sorcier. Bango miso na bango ba fongola ka bazola. O sale mabe te. Mais parce qu'azali na semence ya diable. Au monde a comme internet faux prophète. Wana ba benga bango banani bi foatia. Banfer. Soki okangami na ye, bango balala kanakati ya berreur spirituel. So kangami na ye, akoma mulayo, bakazaka ya malédiction. Parce que sont les envoyés du ténèbre. Bango batosaka mutute. Ezala papa botiye, ezala mama botiye, ezala mwasi na ye, ezala mobali na ye, ezala homme de Dieu. Bango batosaka yete. Alors, souka na bango ezalaka et tout nkolo abeta ka bango bakita bamata. Amen. Tala bango yo mibali. Yesu Christ nakati. Moyibi. Kasi comme Yesu Christ azanzambe amawa. Fo bango mibali. Apesa bango promesse ya paradis. Mais ezale na kifuatia na appelé. Amen. Qui fuatia lobini makantina bango za mabe malobana bango za mabe. Ils n'ont pas le temps ya ko discerner. Bayaka ko sutuka ka soki etumbu moto ebando kitela bango. Bazai na Sodome na Gomorrhe. Awa pe na mboko baza. Na politique pe baza. Et bato wana soki bozo lité, bo sal l'effort ya ko écarter bango. Bo pesa bango ba grade te. Bo tika bango bazala un petit peuple, bo diriger bango. Mais si vous allez rire, vous glisser, vous pensez bango motu, mboka isali nini et poli. Bon yoki cause ya kopola ya mboka. Baza ko zo bato bazo commettre des erreurs spirituelles, politiques, scientifiques. Ba opesa bango trône ya mboka. Ba opesa bango église. Ba opesa bango mabota bakam. Amen. Amen. Bozu noko moko ndoki. Bo pese famille na bino akam. Asi a commettre erreur. Sur le plan coutume, sur le plan spirituel, à ça l'engagement dans le monde de Mossus, famille et aussi là. Amen. Donc, bapesa ka moto responsabilité était pour azanambon. Bapesa ka moto charge était pour azamayel. Donc tenir compte de l'état d'âme. Est-ce que vous avez entendu? Les erreurs spirituelles. Makambo bonga kana ba élit de Dieu. Bato bakota kana l'église. O batinda ka par exemple que kene l'église on kendo yoko balo bakanini. Pona politique na biso, pona ba konzi na biso. Ces gens qu'on envoie, ceux qui a kotika na biso. Si yo pe ko benga ye mondi. Bakota ka pe ba vandi pe. Nale osoma bakiti, asupe mbongo asaleni. Mais aye mission. Bango bato soki responsable na bino za présidente bango bato bayaka aussi pas église. Yoka pasteur wana ayebani pe comme musali ya bien. Les jours là le ténèbre a eu place. Pasteur a micro à lobby. Mutu to bando zela wapi ye général l'église. Protocole oyo nkolo apona basala musala na église mukolon be carte bango pona ko banga général basoda état d'âme ya basoda wa ngongo. Amen. Alors quand tu vis avec les gens, avec quelqu'un, landaka mutuana, surtout ceux qui muto commettre des erreurs spirituelles, il y a des erreurs spirituelles au commettre yango les alliés impardonnables ba olimbi sayote. Amen. N'a inventé te. Bah tu vas précéder biso balobi. Quand tu insultes le fils de l'homme, tes péchés et cause à pardonner. Mais quand tu touches au Saint-Esprit, ma Bible le dit, bah kolimbi sayote ponane. Toucher au Saint-Esprit bah tu vas cantiquer kaboyo ne kolobate ma bien na molimo mo santé.
toucher le Saint-Esprit ezali œuvre nyonso oyo molimo na nkolo ezotinda ba recommandation bato ya poni bino bozotiela bango ba mbiscade ezali erreur spirituelle. Amen. Nkolo aponi mutu na ye atindi ale muloto kende sala musala boche ba mbiscade bo commettre erreur spirituelle. Yango yoki Yesu Kristo alobi malheur na moto oyo na nzela na ye mwana na moto akokufa. Pona nini moto wana za commettre un grand péché, erreur moko spirituelle ya munene. Alobi malheur mais bo yoka kabine nzo balobi te jida ezaka nzela nzamba alekisaki Yesu. Nzela Yesu alobi malheur na moto wana malamu kutu asala nini abota mate. Amen. Alors tango zo linga œuvre de Dieu o défendre yango oza ko interdire bato bazo finga yango bazo empêcher yango. Oko comme par exemple de komoko a discuter na mobali na ye abengi mobali na lobi chérie pesanga $100 na tinde la ba papa Charles bazo kende prière et pana biso na Équateur. Amen. Mobali na ye alobi longwa kuna ba pasteur a miyibi wana. Est-ce que zola nangai ba pasteur ya nini ya miyibi a commettre erreur spirituelle. Et erreur spirituelle nyonso tozo commettre politique scientifique mutual linga te mikoleko ya akozwa ba conséquences na yango. Parce que la vie spirituelle eza lokola filet bobwaki na mai. Mbisi oya koleka kuna kosala ni aokanga. La parole de Dieu eza mitambo nzambe ya cha. Mitambo ezopambola na oyo ekoboma. J'ai mis devant toi la vie et la mort. Choisis la vie afin que tu vives. Mutam. Donc ce qui olandi oponi bomoy, obiki. So oponi kufi, osaleni okufi. Les erreurs spirituelles. Moi si naya lobi, ah papa. Moto yebi te kaka. Obenga ye. Moyibi. Problème était. Mina lakaki na kotinda transport. Moi si asali na makasi na ya tindi transport. $100. Amen. Pour la contribuer pour la province na ye ya Équateur. Mobali yake musala. Kuna na musala akendaki a commettre erreur na musala. Ba yebisiye tozolongola yo na musala. Mobali yake avandi azui souci avandi boyolokola moto azosala nini azolota ayoki bazo yebisaye awa bazo longolo na musala osala ndenge nini e okozwa musala mosusu te ayoki le soto va elobi okanisaka ke osala kana makasi na yo ozwa kambongo na makasi na yo okokoma ko dépendre na mwasi na yo aso tukaboye na pongi azwi telefone na ye afongoli kaka akoti mwa posa ya losambo ye akende koluka biso ba pasteur ya miyibi nzambe a miracle so bongisi makam azo fongola boye azo kwe na mateya ya vengeance. Mateya wana ya vengeance avant était yama de kodadi a projetaki spot ya prière na biso ba province. Akwe ya bandi wana ayoki ayoki tina suka. Iye moko bisika zalaki alobi nzambe limbisa ngai. Abengi mwasi na ye mwasi nanga limbisa ngai. Osali nini alobi te nazoya. Ndenge nazali awa bazo balongolinga na musala balobi moyena sala lisusu ezate menazoya tango aye akoya foka mena makola mwasi limbisa ngai pona nini
opona yebisaki pa pasteur aza moyibi ewumbeli te. Amen. Après baye kobenga ngai na mobali. Mobali atubeli. Mobali asengi bolimbisi. Mobali alobi papa tanga na zawa. Equateur eza province na biso. Na bota mina Kinshasa. Mina yebi yango te. Yo bota mina bandundu. Mo se sacrifier okende ti na mboka nanga. Pour que ça la commerce était mais pour que ça la ne okende ko bondela. Comment mutu ya battre ko ça la te? Amen. Amen. Les erreurs spirituelles ezali ba erreur oyo ememaka bato na enfer. Na lifelo. Keba na yango. Mutu ajibo konzi na fraude. Deuxièmement, au lieu de se soumettre, a commis ennemi ya bato na nzambe. Mutu akotika la kozwa mayele jamais ya kobongisa mboka. Parce que adversaire na ya poni mokeli ya mabele wana. Tu ne peux pas gérer biloko yo mutu mosusu akela oya ko gérer mon esprit mosusu. Et simbate. Amen. Est-ce que vous avez tu ne peux pas gérer que ngai bourgmestre obeta tolo ozo denda na commune oyo nkolo akela mabele ya ye bato ya ye mopepe ya ye mai ya ye po ba benga ngo commune obanda ko boya nzambe ennemi na yo koma nzambe ni église erreur spirituelle e ko sukela yo mabe. Amen. Ata lelote fin de compte e osukelo mabe. Et au naberer spirituel eza na bato ba kotisa na mabota na bango na bilakeli mabe na descendant na bango na bilakeli mabe. Tala Sodome na Gomorrhe azo zika moto tango bino bolobaka ke longwa na lingi nzambe mosalite. Sodome na Gomorrhe baboya nzambe to Lot. C'est baboya Lot. Et qui était Lot? Élie de Dieu, envoyé de qui? De Dieu. Keba na berer. Olongwa kuna mafinga kabiso. Amen. Surtout mikolo yo bato ba finga nga mingi ba fanatique ya Félix. Ah oui. Balingi biso tozala ba pasteur fanatique ya ba président de la République. Musosa lobi oza faux prophète te ya Yesu. Yo senga li faux prophète ate ya Yesu. Est-ce que faux prophète a côté ya Yesu? C'est-à-dire oyebi que je suis un bon prophète, yango zo senga na te ya Yesu, mais un na sorcellerie et tindi yo obenga ngai faux prophète. Amen. Les erreurs spirituelles. Ko commettre yango te et bomaka. Les erreurs politiques. Ko commettre yango te et memaka mboka na boumbu. Kongwa koti na boumbu a cause ya ba instrument mabe de satanistes oyo baluki ko ya ko kamba Congo n'esprit ya ba franc-maçon. Démon ya franc-maçonnerie akela ta parti ya Congo te yo zui ndeni ya ko kamba Congo. Démon ya Rose Croix yo zui ndeni ya ko kamba Congo comme ministre. Amen. Amen. Bato basako préféré à soit démon pour gérer vinaï. Bisote. Amen. Amen. Bisote. De comment quoi benga lobby. Tia bokonza likolo. Uzote ya biloko sena moi ponani. Na lobaki na zote ya bino. En même temps, nous répondre par ignorant. Amen. Alors, biso toko linga biloko mokili oyo te. Boyo ka verset ngo yango. Natangela bino ngo. Na exhorter biso. N'aimez point le monde ni les choses qui sont dans le monde. Si quelqu'un aime le monde, l'amour du Père n'est point en lui. Car tout ce qui est dans le monde,
la convoitise, la chair, la convoitise des yeux et l'orgueil de la vie ne vient point du Père, mais vient du monde. Amen. Amen. Batangi makomi, mais bayebi kolimbola makomite. Quand on parle du monde, même l'eau là, c'est un monde. Amen. Amen. Vie à Bafazeur, c'est un monde. Congo, c'est un monde. Monde ya Bashwayi. Monde ezali, le lenge moko boye, moi système de vie moko, comportement moko boye, batabasali ko afficher et ça ko pesa bango monde. Il y a plusieurs mondes. Amen. Amen. Monde ya basataniste pe ezali. Monde ya football ezali. Monde pastoral ezali. Monde spirituel ezali. Monde ya ba avocat ezali. Monde ya ba médecin ezali. So ke na ba médecin na monde na bango okokuta makambo na bango. So ke pe na ba avocat na monde na bango okokuta pe ba article na bango. Est-ce que zola nangai le monde. Bande ko ba comprendre le monde te. Mokili oyo ezali ya biso teo. C'est-à-dire na kati ya mokili eza na vie moko oyo epesaka nzambe lokumu te. Yango nde mauvais monde. Moye bolandango ezali. Lokola vini kofinga. C'est comme moto azoloba oyo fanatique ya ba politicien. Amen. Alobi pasteur oza faux prophète. 1 2 te ya bokonza likolo. Mais ya soutenir bakonzi na ye o baza ko boma ko yiba. O comprendre, a comprendre le monde te. Atini na te ya bokonza likolo. Pona ya kanti bokonza likolo eza wapi? Bokende lola. Mais muyibi oyo ya bakonzi na ye. Ya lingi yango. Soutenir ba criminel ya lingi yango. Or, ba criminel, c'est un mauvais monde. Corruption, mauvais monde. Tricherie, un mauvais monde. Mais, bango bakanisi que kolinga monde te veut dire que kosombe lamba ya lixité. Kotambola na motuka te, kolia te. Na komeli na lebi kasi boya kolia. Amen. Et c'est dans 3 mois faut kufa pour mabele oyo lingi angote. Or, mabele oyo ezali mauvais monde mutu ekeli angote. C'est pourquoi na zoeb sabino que Dieu ne consumera jamais mokili na ye. Atumba mai, atumba forêt équatoriale. Et tangu oyebi ke tangu tozo botam, tozo kola na matière na biso catholique. Na biso na bino. Do bando kansa Jérusalem eza wapi? Bethlehem eza wapi? Nazareth eza wapi? Sion eza wapi? Siko Sion na Jérusalem wana eza na se. Ba o bokonza likolo. Kufa kasi kende akolinga ko kufa te. Menga na senga kufa kende lolo. Akende a précédé biso. Amen. L'espace spirituel et l'espace physique a été créé par ces grands créateurs. Aponi achabato na mokila molimo, l'esprit achabato na se na mokila molimo. Basanto wana bazokumisa ye, awa na se pe basanto bato na ye bazosala nini? Bazokumisa ye. Soki tana yo ebeti olongwe na mokilio ya mabele okekuna. Elingi koloba teke awa na mokilio derrière ba criminel pona mbongo. Mutu wana azoluka akende lola. Akende ko komisa lola lokola ndeko na ya bour komesa comme ça ngiringi. A comme ça boum, a comme ça selembao. Amen. Amen. Lola azako bandawa. Via kitoko tozana ngwawa. Mutu akosa yote ke soki okomi riche dans le Seigneur okota lola te. Okota. Mais quand les gens disent que lol mokilo ya bisote. Mokeli na diamant nzambe. Oluka diamant te ke ya bisote. Hein? Bato basali baba flol. Bato monde ya ténèbres. Bon, tote la bonini kasi. Po mokilo yo ya bisote. Biso bana nzambe. Ata moko tazoko ko sala chemise. Bato bazo sala bilamba ba sapato zolat bato ya wapi? Ya monde ya ténèbres. Batimba bakisi. Biso ba champion na kolata.
mokili ya bisote. Amen. Bisoto yeko souffle bino mon pepe. Yakozala des sauveurs, des défenseurs. Yakozala bato yo. Na mokili na nzambe. Basa kosala makambo ya nini? Ya minene. Mutu akosa binoti. Maswa to tambola mutu alibosa sali yango musali ya nani? Ya nzambe. Noé. Ay bongo nkolo selete Noé. Yoko kota na maswa ya nini? Ya lol. Nzoto na biso na se na moi elongo na nzambe. Eza na besoin e respirer. Oyo kingai. Epe. Do pona bango. Te ya lol. Bokonja se do tika ba politicien. Ba nyoko la bino. Ba mboma bino. Kolobate. Po wana yondo kokota wat. Lol. Baba pasteur ya kala. Babangi ba politicien. Baba ndolo bate. Tokoti lol. Tokoti. Amen. Amen. Les erreurs spirituelles. Qu'on commettre des erreurs spiritualité. Dans la erreur spirituelle, tu vas commettre. Erreur familiale, erreur physique, erreur politique. Au komona na kati ya politique, nzamba tindi mutu moko. To benga kaye défenseur na vengeance. Mutu wana aye na esprit de révolution a changé makambo mboka na epesa la nini et bon omona bata politique ba koti complot ba créer les problèmes soit ba kangaye soit ba bomaye to bengi yango erreur politique mutu makanisi malamu wana déterminé wana oya ye pona changement ya bato ebele tango ba empêcher ba commettre erreur politique ba freiner les choses. Amen. Ba freiner ni makamba. Parce que kobonga ya bato ezaka na nzela ya bato eza na nzela ba nyamate. Moko na famille kola pambolier apese motema malamu ya kitoko ko soutenir famille ye wana bandeke ba koti réunion po basala nini ba boma ba freiner famille. Mais tamba ko na famille mososi kona moto aza bien abaninga ya bango bakoti complot na monde atene basala nini baboma balobi ba oboma ye po ba faire souffrir maman na ye to bande ko ne balakisaka nini les erreurs. Amen. C'est ça la grande souffrance ya ba famille africaine ya ba pays Afrique ya bato mwindu nazoyeb sabino que les hommes noirs sont très utiles, très importants, très intelligent, très savant, trop spirituel, sauf kak bazali mal organisé. Sauf kak alinga ka évolution ya ndeko na ye te alingi vie personnelle. Hein? De atambola ye moko, azala patron ye moko, tandis que na kati équipe atoza Messi, ce qui baninga bazate o gagner te. Faut ezala na muta ko pesa bali. Atoko chaba bi yo so aka ba ballon d'or so mutu muso ko lo mukolo muso te ballon d'or na zui lelo eza pona ngai na ba joueur nyos parce que pona chabi apesa ki passe pona sala boui vous comprenez mon côté. Amen. Mon côté Moïse a son bunda bitumba ya peuple na ye ya terre promise ya Moïse. Sur la terre. Hein? Bitumba ba Josué ba so bonana ba mboka mosusu. C'est pour protéger Canaan. C'est pour protéger Israël. Ce qui motoyel bino mater. Kaka lola. Pour négliger ma belé na bino. C'est un sorcier. Oyo kingai. Parce que Israël oyo bozu comme modèle. Pour nani batika kate mabele na bango gazazo. Pour bango ba yebi nzambe kolega biso. Mais ça c'est la vérité. Bongote, banan bocha au top na mokilo ke peuple de Dieu. Bangote. Donc bango ba yebi nzambe. Mais pour nani ennemi nyoso atele makakota kuna fwa za masasi. Fwa kufu. Bango bazana besoin lola te. Hein? Pour nani Amérique, ce que ennemi à côté fwa kufu. Ça n'a besoin de l'eau. Il y a l'évangile. Ignorance. Nous avons
bon nombre ya ba ignorant. Mais ba ignorant ngo balingi kaka ba grade, balingi la politique. Mais ba ignorant. Amen. Alors bo tikeli bango bo fongoli bango porte, banzo ba grade. Alors tant bazo ba grade sont des ignorants. Un ignorant, ça n'a pitié ya motute. Azana ma wa motute. De un ya ignorant. En commun d'esprit à Banyam. Deux à côté dans le monde de ténèbres. Ba senge makila. Alors, pour protéger vos conjoints bilo qu'on a eu. Est-ce que ça kuna beaucoup fa? Italie était pour te porter ton d'abino makala mobile. Est-ce que Italie il y a comme kakuna, il y a les kakuna. Bandeko, to sana souffrance na mboko. Faut to bunda bitu mboko ebo. Zambazo akalokumu na mboka hoy. Amen. Zambazo lokumu. Tu voyager token de la maille. Na pesa bino lisolo mosusu. Ba mboka ebeleza na nzela maille. Bazana ba nini? Ba toilette te. Hein? Wana bo biso batuto banyama. Ozana place se soulager te. So ke senga se soulager ba lobi okene na maille. Maille wana bazo mela. Maille wana bazo sokola. Maille wana bazo subela. Yebisanga na neta ya mutu. Comme bateau nzamba keni. Vraiment na France ko salem. Oye na piscine o subi, oye na piscine wana bandi ko sokola. Ozi maille. E ko salem. Après mutu wana ote ya biloko aboyi. Ke tozana ba konzite ale agobenga yo na faux prophète. Bila kelma be landa yi. Il l'a ndaye. Je vous dis la vérité. Amen. Tu dois vivre te. Oyebi kala nazo kansa ke soki comme président de la République. À ta province na yo pa be bongana. So ezalaki ata bongo bien. Hein? Ke aloko na comme ministre parti nanga ba nyonso ba bongo. C'est ça calcul faut poser. Mwana mobali oyo azana mbongo bana na ye bazotelenga. Amen. Ndia kozwa charge nanga mwasi na ye azotelenga. Ndia kozwa charge nanga ambalanga kozwa charge nanga. Chef ya parti politique comme ministre, premier ministre, président de la République. Parti na ye bato kutu bazala ikuna bazwi ata poste nda sauter pour ya kozwa yo. Hein? Les satanistes balia kamisuni ya bato na komela makila bakabola ka ba poste bango na bango. Soki bana nzambe to pointete to tindika mire poto kota bokotika laka de souffrance à souffrance bo bon de nzambe na ignorance après boloba bokende lolo. Bon, le compte Zamba au salate, tal, maté à l'objet, yambo ya vengeance. Amen. Dieu est spirituel, politique et scientifique. Anten Zamba, quand kama politique était, nana yepsio. Nana yepsio. David abandonne ça le Moussalan. David comme roi, abandonne ça le Moussalan. Politique était. Nan Zambete. Natango ya Yesu Christ. Et ça na bateau yote bazali na politique bandimela ki Yesu. Bazaché. Et d'ailleurs déjà écrit à ba pharisiens ça déjà politique. Amen. Mais ba Nicodème baso ya kotuna ye. Maître te comprendre que tu es un docteur venu de qui? De Dieu pour bazo vie. Ils ont compris que kuna loko ezati. Et ba vie eza kuna. Peut-être bo sepelaka. On déconne comme ministre, comme député, c'est pas les beaucoup bonga. Mais ce qui est à dame des amabés, on a ciblé parmi les gens sacrifiés pour la poste naï. Bazana mawate. Bana nemo quoi cause ba mari de nuit attendez les bango. Ba balate ba botate. Pour na misala na ye, pour na mbongo na ye. Et bongo yo militant. Amen. Et ba papa boni a dit des pèses ba pika ba crise. Na ya palo. Na confiance ya bolanda livre d'or. Livre d'or recueilli. Ba papa na ba moni angote. Père Asili.
Nanda kumbonga bando tike la moi c'était. Ton lambata boité cotisation. Cotisation. Et ok. Ba papa na bazu ba poste. Kotambola na ignorance te. Zala libre. Amen. Il faut commettre des erreurs spirituelles. Et désorienter ta vie à mon na famille à mon. Bato ba finga ka les hommes de Dieu. Ba empêchaka œuvre de Dieu et que de l'os. Oser penser le bien soutenir œuvre de Dieu. Des mots mon quoi yoko côté là yo. Oyo zo vwa mi sa ba pasteur. $100 et coca quitter longola bisoto comme Équateur. Bangoan. Amen. $100 et coca quitter longola bisoto comme wapi Équateur. Et ça n'a ndeko ya katanga ya Kivu atinda ki transport pour na Kivu et consommer l'Équateur. Pour to za mboka moko. Amen. Et tout na botu na ba mama wana ba yebi pas to monde. Et c'est combien de litres d'essence pour beaucoup makana yumbi, c'est yumbi. Et ce que ben venez ezalaki. Ba de l'Équateur baza ba yebi yumbi te. Et tout supposé que ce qui a solo politique quoi ça na berere politique te Mboke Bonga Mobutu président pendant 32 ans il y a Équateur bongo te kendo tala babolo bolo ba nkota na bandu kende kozwa balokole kendo tala amen kendo tala otala na ngambu ya Brazzaville moi moins des opéras otala na bolobo mulili oyo kama gororo basi amen so kena bamboka bato muso kuta le long ya mai wana bacha ba hotel bacha courant ba bon ça tamboye bo parquet bo bimi moi restaurant za bolé bolali même système na Kinshasa mbisi ba hotel comme ta finir comme ça car loko la kid donc biloko ba finika bato ba somba te na Congo oyo bo finiki te poussière des okot yango bato ba amen. C'est qu'au niveau oyo to komi oyo banana ba comme si biso ba politicien c'est la politique na ba terre politique ba rendre niveau na biso plus bas et to somo nango normal so moto telemi oti oza contre bokonzi et ça na moto za bokonzi na bokonzi bokonzi to ko banga oyo uti pa ya nani ya nzambo ya mafia moto ko banga ngo atoko pamela ngo to ko telemela ngo poto za na besoin mboka na biso sala ni ebo ba bokonzi ya politique e bomi ba musicien boni na sena mo banda ba bokonzi ya politique eza e boma ba musicien boni na ya mokili na ya nzambo e boma ba pasteur boni nous sommes comme président de la République beaucoup critiqué yete beaucoup te ya yete ce boteye ba former ba to ba filer ba tia poison ba bon ba to théâtre ba kini sakabango ba musicien ba ki makamboka est-ce que c'est normal mais nazota la moi ba dessin animé moko ya France ba suis Zolo Jacques Chirac et lokwa wa tikuna tala Zolo Jacques Chirac hein ba dessin animé pour ba ceux qui s'abattent mais awa ceux qui au sali moi des ba zolo ba kanga bien aimé dans le Seigneur tout ça batela mutu oyo sur les plans spirituels politiques scientifiques nous avons montré Tidel Binoyi amen mais les nuits bande de gomosus bo comprendre que ça na misala mabe bo sanga bo telemela ye potike les tenté mwana na nzambe okobanga te mutu sana misala ya nini ya mabe okobanga yiti bo telemela ye bo yepse bakisi no ke kosim kindoki no ke mona na mobile no to na mwasi na yo okolia lokolo na yo na toto aleki na ngeko sibati na toto bana na ngeko sala ni e aussi na bokilo na nga e aussi bati c'est ça mwana nzambe. Les envoyés de Dieu sont là pour protéger, surtout l'œuvre de Dieu.
ba valeur oyo sengeli pona lobby na bino. Judas a commettre erreur spirituelle. Ateki motina mina nzambe. Alia mbongo wana te. Mokilo eza ya bisote. Mokilo ya bisote. Botika biloko mokilo. Koto ba lobby convoitise. Convoitise eza ni kolule loko moninga. Amen. Convoitise nde loko ba boyi. Les choses de la chair, mais ba boyi to sombe loko la. Ba boyi te ko bomi ngulu ya kitoko lia. Ba boyi te ko sala bien, santé sala bien. Ba boyi te ko ongenga. Est-ce que la Bible boyi ongenga? C'est que ce que ongengi o meminga. Biloko mokili. E boyi ko yiba. E boyi ko boma. E boyi ko sala mabe. Ko sala mabe. Monde ya mabe, monde ya ba péché. Nde loko Bible so boyi. Amen. Mabele oyo ekelami na nzambe na bomo. Et nous avons droit à respirer comme les enfants de Dieu sur notre terre. La terre de notre Père. Oyoki ngai? Mabele ya tata na biso. C'est pourquoi ceux qui peuple boyebi valeur ya mabele na bino te bo nulle part. Et ceux pour protéger mabele te. Oteki mabele na bino. Bolobi to ke lol. Si bana na bino bakobota makaka. Bakovanda wa. Bosa esclave. Yeba ngoka te oke France, oke Amérique, oke wapi tina suka ya mokili. Kuna ozali esclave. Ato changer nationalité. Namboka bat ozana esclave. Ba Sud-Africain ba bomi batuna. Bato ba bomi kuna ba oba changer nationalité bazate. Brazzaville bwaka bino wa lokola bambua. Ba oba zaina mikanda Brazzaville bazate. Boza kuto loposo moko na Brazzaville. Bandeko toza kuto bandeko. Munoko moko bandeko. Mulili ya politique. E bwaka ki bino te. Ba bwaka. Amen. Ba Eli ya Israël. Ba bando telemela ba kondima be. O balingi ko bebi sa mabele ya nani? Ya nzambe. Ote ya lol. Bon, ayeb sa biso lol ambate ya mondeli. Bate ya lol andeni. Donc, détruire mabele na yo, kende lol. Amen. Te ya lol. Bon, to vanda wa kasi. Kolo ba papa step. To vanda wa. To longwati. Aya ko songa toke. Amen. Tala kaka na mabele na yo. Tala kaka net. Oza congolais. N'est-ce pas? Mais na kati ya Kinshasa oyo. Oza locataire. Mais quand tali sabiso lelo ke. Nzambe o biso to ndimeli. Ye moto akeli. Nyonso tozomona. Na o tozomona te. Qu'est-ce qu'on appelle péché? Péché zali eloko oyo. Le monde spirituel a interdire bino. Ceux qui bo sali yango bo commettre péché. Amen. Péché nde yango wana. Eloko yo mokila molimo epekisi bino. Tango bapesi Moïse 10 commandements. Bo bomate, bo yibate, kozwa mwasi ya motote, kolule loko ya motote. Tu aimeras le Seigneur ton Dieu. Nzambe moko, tosa mikolo yankolo, honore ton père, ta mère. Tango Moïse a subi loko wana. Tango nano ayepsi bana Israël te. Soki a manqué maman na ye, asomokite. Soki a yibi, asomokite. Parce que azali ignorant. Azali kola nyama. Les jours Moïse a sangisi bango. Abandi ko tangela bango. Mibeko. Tala éternel. Oya bimisi bino na boum. Makambo alingi. Tosa mikolo na ye. Kotanga kombo na ye pamba te. Tosa baboti na yo. Boy. Dès que bimi.
ikoti na matoi na bango ko banda mukolo wana so commettre mbebo okufi. Amen. Bota la même masumu ezalaka na temps. Na tango temps ya loi esili. Temps ya loi esili. Na loi balobaki boye. Soki bakangi mwasi ne kobo. Bakosala nini? Bakobeta ye mabanga. Bongo te masuza. Loi tango asili eza na mibeko na ye ekweyi. Bakangi mwasi ne kobo. Il faut ba exercer loi ya Moïse. Mais l'eau l'étali temps et betingonga. Alebite tant ya Mose si esilaki. Tant mosusu esi ekotaki. Nkolo nango asi akotaki. Ngai mokeli naponi mosusu. Boyokela ye. Botika na makamba Mose. Boyoka vision ya sika bazo sala nini? Bazo memela bino. Baye na mwasi wana ti epai ya visionnaire ya sika. Epai ya ngolu. Po ba lapide ye ndenge loi elobaki. Est-ce que baboma ye? Pourquoi tango tozo ya kote ya toza na problème na bato yi? Po bato balati bilamba ya mateya ya nini? Ya kala. Kala. Politique ya kala. Mateya pe ya nini? Ya kala. Po na bango soki mokonze na bino abomi bino nzala. Abomi bino. Azuma nduki abomi bino. Akomi dictateur. Bako appliquer verset oyo. Toute autorité vient de qui? De Dieu. Po na bango. Or tant ici échange qui? Tant y a qui dictature ici et quoi y a qui? Tant y a vengeance ici et télémi. Et yepsi bango soki o comme responsable et ça pour battre là. Batoyo zamba tient na position. Soki o sa mokonzi ko yibate parce que soki o yibi peuple pe akosala nini akoyibi so yo yibi bakangi yo te peuple yibi yo ko kange pona nini. Amen. Alors ndebo komona lelo ko bome komi makasi kulune komi makasi soki bomoni na kati ya mboka ko bome komi makasi komi normal boyeba kake bakonzi na biso bazaba nani babom esili bongo te parce que mboka o bakonzi ya police bazali armée bazali bakonzi hiérarchie ezali ko bome kozala na degré te bomona kana télévision se boche 22h chaîne wana o na maloko kuna basali na kimbansek basa commune na commune makila bato kozo ho mboka ngo wana bakonzi bazalaka to bazalaka te ivi. Amen. Soki mama lobaka mingi bana bakoza comportement ni bakozwa soki mama aswana ka mingi bano baza penene bazokola bakosala ni bakoma koswana. Soki mokonzi na bino aza motema mabe bato bazingi bakokoma ndenge ni motema mabe motema mabe eko banda ndenge nini ministre ayiba ayiba mbongo l'État ibele mbongo au 15 millions au 12 millions ministre ayibi lokuta ministre pour ayiba mbongo ibele faut ba yiba ngona mokonzi numéro 1 un gouverneur ayibi mbongo détourné lokuta au chef d'entreprise songolo ayibi mbongo ibele lokuta ezalaka na ba numéro 1 atabo yoko mono bakangiye nini a détournaki lokuta azalaki conduit par is a match. Amen. Kola pambola bin. Amen. Ko commettre d'erreur spiritualité et bomaka. Et la kamabi. C'est pourquoi tango zoke ne bisika lo sambo landa bien mi beko ya maître nabino ya guide nabino landa mate ya bien te ya kabiso nini ayebsa kabiso nini salela yango. Tant ba faze babo Yesu ayebisi bango nini ayebisi bango loi ya Moïse obondimeli yango ko sambisa bino ozoyo kangai yo ko samba te selon mate ya na ba loi ya grâce bato a grâce ba ko samba na ndenga grâce yo ko samba na ndenge ya vengeance. La justice spirituelle ya vengeance ndeko sambisa yo
Parce que ça, moi, il y a vengeance. Et ça la bon. Amen. Et ça la kandenge wa. Ko quand ça te ko sambi samal oh moklis moklis to nini. Ce qui battu na libaya jugement ba ko tuna yo na vengeance ba bandote ya bino ni. Bozane mibe ko boni. Fo kanga yango o te 7 commandements. OK. O appliquaki pour le monde spirituel affirme que tout ce qui se passe dans la vie à Bali. Pour ça, c'est le plan physique. Moi, je suis makamwana exact. Na grâce, tant grâce à Sili, qui est comme normal. Qui c'est comme normal. Na katia mangomba, bazana kisi. Yes. Pasteur aussi ma kisi. Et ça normal. Bazo aussi ma kisi. Et ça normal. Okomona pe bandimi pe ba yebi ke pa pasteur na bangwa zana kisi. Mais bandimi ba défendre kisi wana. Pour nani? Pour kisi wana kangi bang. Amen. Amen. Ce qui est c'est vérité que tala kisi za wana. Ako linga yote. Ako yina yo. Parce que ce qui bato ba komi na suka. Ya makamba molimo. Mabe koma kamalamu. Malamu komi nini? Mabe. Les erreurs spirituelles. Amen. Dès que je suis le pasteur, te ya Yesu. Kote ya kabiso makama mokilite, te ya Yesu. Nalandi, fanatique, ya bata politique. Amen. Mouto yo biso na ye écart sur le plan spirituel, les hommes musika. Azaki Fouatia, même pas appelé. C'est comme on a expliquer ne pas comprendre qu'est-ce que signifie Jésus-Christ. Amen. Yes, à lobby, beaucoup de gens me diront Seigneur, Seigneur, je leur dirai, je ne vous connais pas. Bon, bah toi, na ya lobby. Pour le te ya Yesu. Bon, Yesu à lobby, ezana batwa lo baba. Ayebi bangote, mais baté na komona. Amen. Alors, ce qui ne connaît pas na tango ba pharisien, alinga lo ba, botika makama Yesu, bote ya Moïse. Parce qu'elles ont comprendre tenté, elles ont comprendre per révélation. Dans chaque espace, il y a temps, Nzamba zoaka position. Nzamba zoaka combo, Nzamba zoaka mibeko, Nzamba telemisaka basali yasika. Oyo kingai. Yango tangu nyonso esprit yasika telemaka. Pour amemela bato lumière, mangomba akala et komataka esprit wa. Est-ce que tu comprends? Tango Yesu aye, ba pharisien ba combattre. Bongo te. Yesu a travaillé, ba yekoli ba combattre bamba. Ta catholique a sur relève, protestant aye a combattre protestant. Catholique a combattre protestant. Ozolan, tango ba meseni, ba komi liboke moko, kimbango aye, ba combattre na kimbango. Batemba ba yesi ba comprendre ba komi lingomba moko réveil aye ba teke réveil binza tangu réveil a sangani ba komi lingomba moko biso yeyo lelo baza ko benga biso ba faux prophète Yesu Kristo wana pe ba benga ye faux prophète ba bakisela ye na ba benge prince ya ba démon. Amen. So moto aso kanisa ke ce qui a le faux prophète a intimider biso. Au contraire, à commettre rêve spirituel, au yeza komemaye azwa ba tension. Na komela ki ye tension a comme moninga na yo. Na tongo tension mati, na poko ekiti e cause à la normalité. Pour ce qui kolo tiko tension normale, o finga ka basali ya nani, ya nza tension na ye mata. Tension na ye kita, tension na ye mata. Yo ko bimanda wote. Vande sikamoko. Loko la France on okende ki po finga kabiso vanda kawa. Bande ko ba konja mo ke bazu ba bambo, ba somba ba villa, ba to ba lobati. Donc moyibi wana normal. Vérité ennemi. To kotika vérité. Amen. Amen. Bache yes ne kulus croyant que vérité aussi. Vérité silité. Silité. Ma sœur kangama nanzang. Il y a un Dieu vivant. Ba bengue na loi éternelle.
Babengi na grâce, Père. Tobengi est grand créateur, notre coach. Alléluia. Amen. Tobengi est notre grand coach. Bon, Luka ba prière. Oh, Nkolo. Zala coach ya mwana nanga Nancy. Ya mwana nanga Gisèle. Ya mobembo nangai. Biso to yebisa ke bongo. Na kati ya boîte tozoke louange toki bango. Amen. Amen. Zala coach na biso na nzela flevo. Ye tuna bango soki nzambe te soki tolia tozongo. Tozotambola longo na nani? Ofingi biso, ofingi nzambe na biso. Tokotika yo te. Milimo mabe wana toko discipline ye. Ozala ya nani, ozala na grade ni toko discipline ye. Amen. Amen. Kola pambo la Bible. Amen. Convoitise. Teya Yesu. Est-ce que ya yebi ba kombo Yesu? Amen. Amen. Ya yebi Yesu. Ya yebi ba kombo Yesu. Et le vrai nom ya Yesu wana. Ya yebi yango. Parce que classé Yesu, il y avait beaucoup de Yesu. Ba Jésus bazalaki wana na babar Jésus na ba Jésus de Bal. Bazalaki ya yebi kombo Yesu. Ba ignorant. Ba ignorant baza bato bachaka bangote na en tête ya makam. Papa Steve. Bachaka bangote na mutu ya makam. Mandeko boyoka. Zamba lobi na Joshua ke ndoko bunda bitumana ai. Amen. Amen. Alobi na bango tango zokenye na mboka na bo simbelo. Ba or na ba diamant mboka waneza ya bino te. Bino boza na oyo ya bino. Bosi mangote. Ba ke kuna akan ayibi. Nde a commettre mabe akoti na monde ya biyipi. Nde nkola mpiti. Gédéon boke ne bito. Zai Gédéon. Oba yebsaki batwa melama ilokola mboa. Josué te Gédéon. Nakati ya mibali bazalaki wana ezali na ba ignorant na ba faible. Bon, on a pu savoir un exemple. Nathan mboka ezo se développer te. Ba kon na bino baza fort ou faible. Bon, ça est le président le plus faible du monde. To sali maso. Le député le plus faible du monde. Le ministre le plus faible du monde. Ça est par exemple ils sont au Congo. Est-ce que to sali le somme? Parce que to koyeba monene na yo député, président, ministre général, tout le monde na tango mboka na yo ezo vibrer, bato mosope ba obanga yo. Voilà. Le journaliste de la France doit lever la capitale la plus sale. Babenge Kinshasa. Babenge Kinshasa la capitale la plus sale. Na syllogisme, ndenge babenge la capitale la plus sale. Donc mututu azana kate a sale. Amen. Data ministre a te veste a so de naden azani sale. Pour capitale la yeza. C'est ça. Et c'est besoin comprendre. Donc besoin mona que il faut environnement et bonga. Environnement faut ça la nini ebonga bakoye ba lopango moko lopango bangala wana na boswan ko bala wana mais na kati kuna pe koza na mwana mwasi malamu mais réputation ezo beba po ba yeba lopango wana. Est-ce que vous comprenez nga kolo a lolendo na kati kuna bato bazangi lolendo bazate mais et beba po bazani majorité. Amen. Amen. Moi na vengeance nkola pamola. Esprit Saint grand créateur. Esprit Saint grand créateur. Le véritable père de ma vie. Le véritable père de ma vie. Le grand coach de ma vie. Le grand sauveur de ma vie. Le grand défenseur de ma vie. Hier éternel. Hier mon Père. Aujourd'hui mon Père tout cette puissant. Le grand créateur.
les grands coachs de ma vie. Tata ya mabota epelé. Mopanga ya vengeance. Limbisa ngai. Yokela ngai mawa. Yokela libota na ngai mawa. Yokela mboka na ngai mawa. To commettre ma faute. To commettre ma péché. To commettre mes erreurs spirituelles, politiques, scientifiques. Et koti si biso na ba passe. Na menyoko. Yokela biso mawa. Na nzela ya vengeance. Olimbisa biso. Obundela biso. Ba boti na biso. Ba commettre ba erreur spirituelle. Ba conséquence. Et là ti biso. Ba responsable. Yamboka na biso. Ba commettre ba erreur spirituelle. Et politique. Parce côté li biso. Toye ko lelela yo. Oyungola. O épargner, o longola, instrument nyons, o yazaya yote, o yazaya yote, o yazaya yote, ba o bazaya yo, o récupérer bango, o telemisa bango, pesa trône, ya mboka, ya molimo, ya politique, na basali na yo, na bapona mina yo, na bapona mina yo, elombe. Il y a vengeance au nom de la grâce. Na jeudi alelo. Na jeudi alelo. Mystique na yo. Il y a ba lion. Il y a ba aigle. Il y a ba crocodile. Il y a ba nzoi. Et bundelangai. Et défendre ngai. Et tambwisangai. Et longisangai. Oyo nyonso. Oyo nyonso. A signé ba contrat. Na monde ya ténèbres. On a pour sacrifier. Mboka nangai. Armée na yo. Il y a paralysie. Il y a banzoi. Écoutez la ye. Et visitez ye. Toboyi. Nantela ya motomoko. Ya moi ya groupe ya bato. Mboka oyo ekufa. Toboyi. Armée na yo. Ya moto. Ya mai. Ya mopepe. Eza la souffler. Eke de koningisa. Bamboka nyonso. Oezali ko bondisa biso. Batrone nyonso. Oezali ko bondisa biso. Benstrima nyonso. Oezali ko bondisa biso. Basala na kati ya Kongo. Basala libanda ya Kongo. Toyoka na sango. Moto. Mai. Mopepe. Ekoteli bango. Ekoteli bango. Bokonzi na bango. Ebukana. Ebambana. Ekweya. Bikeko na bango. Ezika. Ezika. Ezala na Amérique. Ezala na Europe. Ezala na Asie. Ezala wapi. Au nom de la parole. Au nom de la parole. Ezale mabongo. Oyo nyonso. Na famille ya papa. Na famille ya mama. A signé contrat. Na bakis. Na kindoki. Alinga sacrifié. Au nom de la grâce. Au nom de Jésus-Christ. Au nom de l'épée. Au nom de la parole. Moulili na ye. Échoué. Ezongela ye. Ezongela ye. Ezongela ye. Moto ekende. Etumba. Batémon. Oya signé na bango contre. Au nom de la foi. Loba au nom de la foi. Loba au nom de la parole. Loba au nom de l'Esprit Saint. Grand créateur. Les grands coachs de ma vie, de ma famille, de ma nation. L'Esprit Saint, grand créateur. Momo inangai. Ezala mokano na yo. Ezala mokano na yo. Ezala mokano na yo. Omimoni sama. Na vie. Yaba na vengeance. Moi na nyonso vengeance. A vivre le boko na yo. Eli nyonso. Ya vengeance. A vivre bikamo na yo. Banti vengeance. Bakutana na mopanga na yo. Bakutana na mopanga na yo. Bakutana na mopanga na yo. Ba o bazokana. Bazocha mitambo contre vengeance. Basika. Bakangama na mitambo na bango. Au nom de la parole. Esprit Saint grand créateur. Tambola na mosali na yo. Na tournée nationale. Tambola na ye. Batela ye. Contre batak. Contre ma balle, contre ma poison, au nom de la foi,
batela ye. Tambola na ye. Au nom de la parole. Esprit Saint grand créateur. Ozan Nzambe ya miracle. Pesa kimia. Batela ba oyo ya yo. Batela ba ponamina yo. Satana a échoué. Bandoki. Ba échoué. Banganga kisi. Ba échoué. Ba échoué. Ba kunyos. Oyo ba préparé. Contre basali na yo. Contre batinda minayo. Contre mosala na yo. Ba kuwana. Ezongela bango. Ezala na moy. Ezala na butu. Ezongela bango. Loba ezongela bango. Loba ezongela bango. Loba ezongela bango. Zela nyonso bakozwa. Yamabe. Contre Congo. Contre libota na ngai. Contre ngai. Contre bana na ngai. Bakutana. Na armée ya accident. Na armée ya confusion. Au nom de la foi. Au nom de la foi. Oyo nyonso. A signé pacte. Na monde ya ténèbres. Kwa kambamboka oyo. Azala ministre. Azala député. Azala président. Azala militaire. Ba contrat na ye. Échoué. Ba contrat na ye. Échoué. Ba coup à préparer. Et songela ye. Oyo nyonso. À se préparer. À trahir mboka oyo. À mi trahir ye moko. Au nom de la foi. Au nom de la parole. Oyo nyonso akani. Akata mboka oyo. Ye moko akatana. Ye moko akatana. Ye moko akatana. Au nom de la foi. Yoba problème. Loba yoba problème. Yo esprit de mort. Yo maladie. Yo mitambo satan. Yo maloba ya tene. Longwa liboso na ngai. Longwa na nzela na ngai. Ima longwa na mboka na ngai. Longwa na libota na ngai. Oza de sikate. Reine ya satana. Reine ya bandoki. Na ntere yango. Loba na ntere yango. Reine ya satana. Reine ya bondoki. Ezala na famille ya papa. Ezala na famille ya mama. Na ntere yango. Le grand créateur. Libisangai. Esika nyos. Na kometaki. Ba erreur spirituelle. Libisangai. Yambangai. Petolangai. Oya kopeso motema na ye. Yamba ye. Politicien akopeso motema na ye. Yamba ye. Salela ye. Metoboyi. Instrument ya satan. O ba pesa kalokumu na satan. Toboyi bakamba biso. Toboyi bakamba biso. Toboyi bakamba biso. Toboyi bakamba mboka na yo. Au nom de la foi. Au nom de la parole. Loboko na yo. Mopanga na yo. Ekutana. Naba oyo nyonso. Ezala na butu. Ezala na moyi. Ezala na se ya pongi. Ekutana. Naba oyo nyonso. Bazotuka biso. Mopanga na yo. Ekende kosola na bango. Bakake na yo. Ekende kosola na bango. Esprit Saint grand créateur. Oza solution. Ya bana ya vengeance. Na 4 coins ya mort. Oza solution. Ya bana ya vengeance. Ata problème etelemi. Yo solution. Yo solution. Oya azalaki na ba problème. Solution ekote la ye. Et visiter ye. Et côté la ye. Et la ye. Au nom puissant de l'Esprit Saint, grand créateur. Au nom puissant de l'Esprit Saint, les grands coachs, solution de notre vie. Loba amen. Okola lelo e pambola maloba amen. Yona bana na yo bo pambola maloba amen. Yona Congo bo batela mabolonga bo pambola maloba amen. Échec total na kaya banguna loba amen. Paralysie totale na kaya banguna loba amen. Aveuglement na kaya banguna loba amen. Nyoso babongsa contre yezonge la bango au nom de Jésus-Christ loba amen. La préparation ya butu ya ba politicien contre Congo est échoué loba amen. Loba amen. Nani mokonzi? Azala mokonzi na bomoi na yo. Na mboka na yo. Na libota na yo. Esprit Saint grand créateur a remplacé vos konja bandoki.
a remplacé Bokonja Mondi à ténèbres. Qui s'est régné dans Mboka Oyote. Pambolama au nom de la foi. Amen. Tobete la ye mabo. Obiso kolinga kaye. Azaya biso. Amen. Pambola ndeko de gauche à droite. Le bas au longi. Yep ça y est. Longi ça y est. Longi ça y est. Ok. Merci. Ngapena lubi bolongi. Bino pe walo bangapena longi. Amen. Bana vengeance nyonso basalini. Ya Europe, Amérique, Asie, Océanie basalini. Ya mboka Congo intérieur basalini. Bamboko nyonso to nyati esalini ni. Na oto ko nyati esalini. Kola pambola bino. Ce qui a permettre transport eko na mingi ya bato eko koka toko telema toto kende kifu. Amen. Tango tozo kende kokima prière te bo tozo bonde la elongo prière nyonso bozo salawa ezali kobate na biso pour soutenir biso pour un Congo tout puissant. Biso toko kufa te. Biso toza komona kobika ya mboka oyo. Amen. Biso na bino na bana na bino nde tozali ko gérer mboka. Il y a un temps pour toutes choses. Les en temps ténèbres à régner, les en temps pe ya nini ya lumière. Awa moye bimiti. Molili ekete. De komitana yo. Amen. Ce qui wana kola pamba.